Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zumel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai Papa Roger Babo, lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Kongo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai nde Mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com mpona kotalisa na bapeuple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba, esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpona kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bana ya Kongo, naza na makambo ngai na kosolola na bino mpo ete nayebisa bino. Ngai mama na bino, Mama Bobi Adawa, naza na mpasi na motema mpe motema na ngai etutisami yango ete nalobi ete nameka kosolola na bino mwa moke mpo na makambo nautaki koyoka mikolo eleki. Bandeko, makambo yango elobami na bainternet na ndenge ya kosakana te. Bana ya Kongo, nayebi ete bino bozali bato oyo boyebi mpe mwa bamakambo. Ebongi ete ngai mpe namitalisa mpo ete nalakisa ete ntango mosusu bino bokokanisa ete ngai Mama Bobi Adawa, makambo mingi ezali koleka nayebaka yango te, nazali koyeba mpe nazali kolanda. Mais lelo oyo nalobi ete nakokanga motema te, ebongi ete nafungola motema na ngai mpe naloba, natalisa bino bosolo esika ezalaki. Eloko esali ngai mpasi na motema ezali nini? Mpo ete mikolo eleki nalandi na bainternet, naye koyoka ete bazali koloba ete depuis mboka na biso ezala Kongo, ezali na mama mokonzi to première dame ya liboso na Kongo oyo apesi discours na français, mpe azali première dame oyo ya liboso azali kopesaka badiscours pambapamba. Bandeko ba bolingo, bato bazali kobosana ete ezali na baréalité mosusu ezalaki na mboka na biso na ntango oyo Mobutu azalaki. Ebongi malamu ete ngai nafungola monoko naloba, mpo ete soki nalobi te, bandeko ba bolingo, bato bakobanda komona ete lokola ete ngai Mama Bobi Adawa nazalaka bolole, nayebaka bamakambo te. Mais nzoka nde nayebaka bamakambo mpe kibolole ezalaka te kati na ngai. Likambo yango ezali nini? Likambo yango ezali mpo ete bato bazali koloba ete première dame moko te uta Kongo ezala Kongo atikala kopesa discours na français kuna na mboka na biso na ntango ya ex Zaire. Bandeko ba bolingo, bino moko boyebi ete na ntango ya ex Zaire, ngai mama na bino Mama Bobi Adawa nabongisaka badiscours ebele ebele ebele. Bandeko, nasalaka bakopi ya badiscours ebele ebele, nakoma yango ebele na papier oyo nalingaka ete natutula yango kuna na Kongo. Nalingaki natutula discours mosusu na Kitambo mpo ete nayebisa na bandeko ya Kitambo makambo ezalaka na motema na ngai. Nalingaki natutula discours mosusu mpe côté ya Masina, esika oyo ngai mpe nalingaki nayebisa bana ya Masina makambo ezalaki na motema na ngai. Mpe nalingaki nakende na barégion nyonso, nakende kotutula badiscours kuna. Mais likambo ezalaka nini, bandeko? Ngai nasalaka babrouillon na ngai, nakomaka badiscours nyonso. Ntango nakomi badiscours na ngai na papier, nalakisi Mobutu, nayebisi Mobutu, nalobi ete lokola ngai nazali na souci ete nasolola na peuple, tala badiscours na ngai yango oyo nabongisi. Mobutu mpe atali yango, alobi ya likambo te, totia yango nano na tiroir, ebongo nsima tokotala makambo yango. Mpe ngai na Mobutu tobandaki koluka badate oyo ezalaki ya malamu mpo ete topesa discours wana. Balukela ngai date moko oyo ngai nalingaki natutula badiscours na ngai, ezala na stade du 20 mai, ezala na stade Kamaniola ou bien esika moko boye, ata na Nzele kuna. Balingaki balukela ngai esika, mais bazalaki koluka date. Kaka ndenge balobaka ete l'homme propose, Dieu dispose. Eloko nini eyaki koleka, bandeko ba bolingo? na bato mosusu tokosolola. Mobutu abimisi discours na ngai, alakisi yango na Ngbanda, alobi ete tala mama azali na posa ete apesa discours oyo mpo na ba peuple congolais, akotambola na ba region nyonso mpo ete apesa discours na ye. Ntango Ngbanda atali, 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 alobi lokola Ngbanda azalaki kaka na esprit ya kimoyibi, bandeko, azalaka na teleme moko azalaka kobenga Mobutu. Soki bakutani na Mobutu, bazalaka lokola bayanke ya kala oyo ya Congo, bandeko, na ntango ya ex Zaire. Bazalaka kobengana kaka na nkombo ya bayanke. Okomona ete Ngbanda azali kobenga Mobutu Sesukule, okomona Mobutu azali kobenga Ngbanda Wanvene. Bakombo bazalaki kobenga na bandeko, kondima te yango na ete ebongaki ete ozala kaka moto ya circuit na kati na biso mpo na koyeba babiloko wana nyonso. Bandeko, ngai moko mpe ebandaki kolekela ngai ndenge nini Ngbanda akobenga Mobutu Sesukule, ye Mobutu akobenga ye Wanvene. Sikoyo eloko nini eyaki koleka, bandeko ba bolingo? Ntango Mobutu akamati badiscours na ngai, alakisi yango na Ngbanda, bakopi nyonso tu ngai nakomaki. Ngbanda atali, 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 ayebisi Mobutu, alobi: ah, Seskule, omoni eloko moko ngai nazali komona, mama azali na likanisi ya malamu, mais eloko na ye kotala, namoni ete badiscours oyo tobomba yango nanu, mpo ete tokolinga tobakisala ye, mpo ete lopoto na ye ndenge akomi, lopoto na ye ezali molai mingi te, ezali mokuse. Yango ete tokolukela ye badate mosusu, mpo ete na badate wana nde tokobongisela ye badiscours mpo ete abeta, ebongo akoyebisa yango na peuple. Mais badiscours oyo ndenge namoni na papier, mama, lopoto ezali molai te, ezali mokuse. Mpe Mobutu ntango ayoki boye, azwi badiscours na ngai wana, akei abombi yango. Après, ntango Ngbanda aye kokende, Mobutu aye koyebisa ngai, alobi nini? Ete komitungisa te, mpo ete Ngbanda azalaki awa, nalakisi ye badiscours nyonso tu ndenge obeta. Mpe na badiscours wana, Ngbanda aye komona ete bafaute ezalaki ya mingi. Yango ete tolobaki ete tokoluka badate mosusu mpo ete yo osala badiscours. Ngai nasilikaki na Mobutu makasi, nalobi: mpo na nini ngai soki nazali kosala makambo na ngai, yo okolakisa yango kaka na ndeko na yo oyo Ngbanda Honore azali moto te? Nayebisi Mobutu, nalobi: mpo na nini ozali kolakisa kaka na Honore bamakambo na ngai nyonso? Bandeko, lelo oyo ngai nakoyebisa bino, mpo ete lelo likambo wana eswi nga mingi. Soki nakanisi ete ndenge Ngbanda atiela ngai bakale na makambo na ngai, lelo oyo mpe ngai mpe nakotika te, il faut naloba bamakambo nyonso tu, natalisa bolumbu na ye polele, mpo ete lelo bato bazali kokanisa ete ngai mama Bobila Dawa natikala kotutula discours te na ntango ya deuxième république. Mpo nini? Mpo ete balobi ete lopoto, tozalaki kobanga lopoto. Ok, ngai nazalaki kobanga lopoto te, bandeko. Nalingaka mpenza kotutula badiscours na ntango ya Mobutu, na ntango tozalaki na Mobutu kuna na ntango ya ex Zaire. Mais eloko esalaka ete kaka Ngbanda nde moto azalaki kosala bamanœuvre, mpe badiscours na ngai eleka kaka boye. Na ndenge toyoki kotika mboka mpe toye na balibanda ya mboka, mpe lelo oyo toye kozwa échec na makambo na biso nyonso. Mais en tout cas, nandimi baéchec nyonso ya makambo oyo bato bazali koloba, échec ya makambo nyonso nandimi. Mais échec oyo baloba ete ngai mama Bobila Ndawa natikala kotutula discours te, wana nde esali ngai mpasi. Yango ete nalobi ete il faut nafungola monoko na ngai naloba, mpo ete ezali malamu te, bandeko. Ye Honore Ngbanda azali kolobaka bamakambo sans que ayeba. Honore alingi ete naloba bamakambo nini oyo ye asala, babozoba nyonso tu ye asala na Kongo, alingi naloba yango. Bandeko, nakokende kotuma mosika mingi te. Bandeko babolingo, bino bato bozali kokumisa eh, Honore, Honore, eh, Honore Ngbanda, Honore Ngbanda, mais bino boyebi ndenge nini amanipulaka bato te. Tata oyo bozali kokumisa Honore Ngbanda, Honore Ngbanda, mpo na koyeba Honore Ngbanda, il faut ozala moto oyo ozalaki moto ya masolo ya kati. Bandeko, boyebi te ke Honore Ngbanda azali moto oyo bambongo mosusu ayibi. Bandeko, azali kaka moyibi ya kobotama ya solo mpenza. Bandeko babolingo, na koyebisa bino, tata oyo azali kaka moyibi ya kobotama. Bambongo mosusu abandaki koyiba, bandeko, ezalaki ata bambongo ya ntina te. Okomona ntango mosusu Mobutu akozala te na likanisi ya malamu, alobi ete bon, tosangisa mwa mbongo moko, totinda yango ata na home de vieillard po ete bakende kosunga bamama wana. Okomona ntango bakozwa mbongo wana, bandeko, ta soki ye ayebi kaka ete mbongo wana ekitelaki ntango mosusu epai ya ministre ya finance po ete bakende kopesa yango na kalembelembe epai ya bamama oyo ba home de vieillard, bandeko, okomona Ngbanda kosala nyonso tu mpo akende kotia kale, abloquer mbongo wana avec comme epai ya bamama na asi atie kale mpe awamboli yango. Lelo mpe lokola lisusu akomi na poto ya bandeko ba bolingo, biso nyonso tu tozali kosala batubela, tozali kosenga na bapeple pardon, me ye alingi kaka kosala bamakambo na ndenge ya bandeko. Lelo akomi koluka bana ya bato ono bana wana baya mpo ete batelema bango nyonso tu mpo ete tokende na mboka, tokende kobunda. Ye azali koloba ete bana bakende kobunda kuna na Kongo lelo. Ye abosani ete kaka bato oyo lelo akomi koluka na poto ono oh tokende kobunda mpo na mboka, tosala boye, tosala boye. Ye abosani ete bana wana bazalaki bato oyo ye abandaki kosala na baservice na ye ya sekurite kuna na baibu oyo abandaki kotinda, babandaki koenleve bango mpe koboma bango. Lelo oyo ye Ngbanda alingi kotalisa ete sikoyo ete ye akomi kolinga bato oyo bazalaka contre pouvoir. Eske ye Honore Ngbanda abandaki kolinga meme koyoka moto azala contre pouvoir kuna na mboka na ntango ya ex Zaire? Soki ozali contre pouvoir, Ngbanda kotelemela yo mpe Ngbanda kosala yo mabe. Banani bayebi ba makambo wana te? Ai, bino boyebi, tala, bozali kaka koloba makambo, tika baloba. Bandeko, lelo soki balobi ete balakisa bino meme, Nzambe afungola miso ya bato, balakisa bino bato oyo Ngbanda aboma, na oyo boyebi na oyo boyebi te, ndeko, ezali mpasi mpe mawa. Ngai mama Bobi ya Dawa, soki nalobaka te, navanda kimia, nalobaka te mpo nayebi ete bandeko, nasenga tubela na ngai mpe nalingaka te kolinga ntango nyonso kotombola mongongo mpo ete nalakisa bato nzela na ndenge ya mabe. Ngai nalingaka ete lokola Nzambe asayokela biso mawa, tovanda awa na bapoto, yango nalingaka ete tovanda kimia, totika baninga mpe basala. Mpo ete bandeko ba bolingo, soki mpe Nzambe azalaki Nzambe ya mawa te, mokolo tobandaki kopakata mbango bandeko, ndenge batutulaki avio tomataki, bazalaki komata likolo na masasi, ndenge nayokaki nsango mpe pilote apesaki nsango, basoda kaka oyo ya DSP oyo bato oyo bazalaki mpo na Mobutu bandeko, na basoda oyo ya bakadogo babengi batutuli yango masasi bandeko. Ngai kutu nayebaka te soki bino bakongole boyebi bandeko. Ngai mama na bino mama Bobi ya Dawa, bayiba ngai saki mobimba na bapalesepole na ngai na kati na oyo ezalaki ya Mobutu, kaka garde de likolo, garde de likolo ya Mobutu oyo azalaki ye nde moto ayibaka ba biloko wana na dernière minute mpe apakati na yango, abunga na yango boye ekenda. Na mokolo ya suka tomona ba biloko moko oyo mpenza. En tout cas bandeko, ata bato ndenge bazalaka, ndenge boyebi na mokili oyo ndenge bato bazalaka ete komona ntango mosusu baperde bokonzi, me modele oyo biso toperdaka bokonzi wana ezalaka na ndenge mosusu bandeko, ezalaka ondike lokola Nzambe asanzi biso bandeko. Mpe eloko ekamwisaka biso bandeko, ntango biso tokimi tokei ti tokomi na Togo, ntango tolongeli na Togo toyei kokoma na Maroc. Kuna na Maroc mokolo mosusu ngai na Mobutu tozali kotala information bandeko ba bolingo, ezali kotala biso information, ezali kotala information, baye kolakisa bilili mpo na kotalisa bakadogo oyo bakotaki na Kinshasa bandeko. Ntango baye kolakisa mwa bana yango ya mike mike, Mobutu aleli, Mobutu aleli, alobi, ah! Bato yango nde bango oyo bakimiseli ngai bakomando na ngai mpe bakimisi na bayingambe mibali na Kongo. Bato yango nde bango oyo. Mobutu aleli, me okosala ndenge nini bandeko? Oyo ndenge balobaka ete oleli, oleli, okolela yo na nani bandeko? Mobutu akamwe, alobi, ah! Nde bato oyo babandaki koloba ete toke kozwa intervention ya bato ya mindele ya ba est kuna na Europe mpo ete baya kosala ba entraînement, mpe mbala moto abimi azwi mbongo ebele na kesi, Nzimbi mpe azwi mbongo ebele na kesi, Ngwanda mpe azwi mbongo ebele na kesi, mpo na koloba ete bazali koprepare guerre. Mpe guerre yango tala bato bakimisi bango, bango oyo. Mobutu alela na ndenge ya kosakana te. Me bandeko ba bolingo, bino nde moto bokanisaka ete Ngbanda oyo azali moto oyo alobaka verite. Na ntango oyo nakolakisa bino ete tata oyo alobaka verite te, tata oyo azali moto ya lokuta. Bolanda nanu bino moko, botala, bomona ndenge nini tata azali kokosa, azali kolinga komanipule bato na bamakambo ya lokuta. Bolanda, ebongo nsima bino moko bokomona, mpe ngai nakobanda koyebisa bino ndenge nini tata azali moto ya lokuta mpe akobongwana te. Azali kaka ndiye moto balatisa ye singa na loketu ya lokuta bandeko. Soki azali kokosa, ata nsima te, apema te bandeko wana. Soki azali kokosa, afungoli mbuma ya miso lokola bambuma oyo babengaka mbuma ya matonge bandeko. Ezali mawa mingi bandeko. Bolanda na babilili, ebongo ete ngai nakolakisa bino mpe natalisa bino ete ntango mosusu bozali kokanisa ete ngai mama Bobila Dawa nazali kondima bamakambo nyonso to ya bakimoyibi oyo bato bazali kosala. Ngai nazali kolinga bamakambo wana te oyo bango bazali kosala. Me lelo oyo nafungoli motema mpo nalakisa bino ete bato wana balingaki nde kotia ngai na baelele. Ngai nazalaki mama oyo nalingaka. Makambo na ndenge ya bosembo, bango nde babandaki kotia ngai na ndenge ya belele. Me yango ete tolanda, bolanda nano badiscours oyo ya tata oyo Ngbanda, ebongo nsima ngai nakolakisa bino ndenge nini, bisika nini ye azali kokosa. Botala, bandeko, ebongo nsima ngai nalakisaka bino bisika nini ye azalaki kokosa mpo na kotalisa bino ete ngai Mama Bobi Ladawa nazali moto ya logique. Ngai nazali moto ya ba de gauche à droite te. Ngai nazalaki moto oyo nazalaki kolinga bamaseki pamba pamba te, mpe Ngbanda ye moko ayebaki ete ngai nazalaki kolinga bamaseki te. Azali kolinga kokotisa ngai meme na bamaseki na ye awa na poto awa, me ngai nazali kolinga te. Bolanda, ebongo ngai nakobanda kolimbolela bino bisika nini azali kokosa, mpo ete Honore azali moto te. Honore azali lokola moto oyo, lokola akolite ya diabolo, moye abongwana mpe ezali te. Bolanda, bandeko. To kuna nini? Nakoki kosala makelele te? Bakolo mboka oyo bapaya oyo baye na mboka wana, ngai nakende kotuna bango libere Kutino, eza na ntina te. Tokoteli mosala oyo tozo kosala ezali ya ko ameuter ba communaute internationale nyonso. Lokola nazolobela bino, ngai na kombo ya bana ya Pareco na touche bakonzi nyonso ya ONU, ya nini, ya Union Europeenne nyonso, napesi bango dossier complet oyo etali makambo ya Mama Landu na Pasteur Kutino. Ah, Honore tika lokuta, Honore. Honore tika lokuta. Soki yo opesaki bato wana badossier ya Mama Landu mpe Pasteur Kutino, eloko nini ezali kozanga yo ete bamerite wana depuis opesa yango mpo ete bareagire? Tika ba makambo ya lokuta, Honore, yo okobongola lisusu te. Tika ba makambo ya lokuta, ezali malamu te. Ozali koloba ba makambo oyo ezali ata kitoko te na miso ya bato. Ntango ozali koloba ba makambo, ozali koyeba te ke bato bazali koyeba te yo ozali kokosa. Tika ba biloko pamba wana, salela age papa. Tika ba makambo ya lokuta. Pasteur Kutino, yo okutanaki na pasteur Kutino, okutanaka na ba-Americain mokolo nini? Yo okutanaka na bato bakonzi ya ba mokili mobimba mokolo nini mpo oyebisa bango makambo ya Kutino mpe makambo ya Mama Landu? Mama Landu soki babimisaka ye na prison, Mama Landu babimisaka ye mpo ete kaka bana oyo ya bakombata ndenge babandaki kolelalela mpe kuna na Congo baye koyoka ete ndenge balobalelaki mpe makambo na ye na ndenge ya parlement mpe baye kosala nyonso babimisi ye. Ebongo soki yo olobaki makambo ya Kutino, mpo na nini ba-Americain bakotala kaka makambo ya Mama Landu mpe babosani Kutino? Katuka, tika ba makambo ya lokuta ozali kolobaloba boye. Ngbanda, mpo na nini yo ozali boye? Okosenge te papa na ngai, eh? Mosusu bato babundi, tala moto lokola Mandela asali 40 ans na kati ya prison, alembeki te. Nalobi te ke biso tokozila 40 ans, oyo ya biso ezali ya quelques jours. Mosusu bato babundi, tala moto lokola Mandela asali 40 ans na kati ya prison, alembeki te. Nalobi te ke biso tokozila 40 ans, oyo ya biso ezali ya quelques jours. Bokomona resultat na kati ya mikolo eze koya. Bozala botelema, botelema ba mama, bokanga maputa na bino, botelema. Ebikisaka mboka nde ba mama. Soko ba mama batelemi, moto oyo akozala na tembe azali te. Bokanga maputa mpo ezali mboka na bino. Boye Nzambe oyo azali na likolo aprouve bango ke bino okanisaki ke soki ba election esili makambo esili, alors ke Nzambe alobi oyo ya ngai ezobanda nde sikoyo. Honore, omoni sikoyo lokuta na yo esika ezali? Ozali kolobaka nkombo ya Nzambe, koutilize nkombo ya Nzambe na makambo na yo ya bozoba. Omoni discours oyo opesaka yango kala, olobi ete o Nzambe alobi ete Nzambe alobi. Omoni lelo, lelo Nzambe atalisi sikoyo ete alakisi ete verite ezali nde kote ya bato oyo bazali na Congo, mpe alakisi ete ayokisi yo soni mpo ete outilize nkombo ya Nzambe na makambo ya lokuta. O ba election, ba election. Kasi yo olobaki ete Nzambe alobi ete ba election o boye boye. Kasi ndenge nini esali lisusu te? Lelo oyo ndenge ezali kaka makambo nyonso yo ozali kosala, ozali kozwa ba echec, ba echec, ba echec. Eh, yo okochange te papa na ngai Honore. Okochange mokolo nini? Bongwana papa, bongwana, mokili ekomi na suka, bongwana. Boni okotia mwindu boye lokola mokongo ya ndeko bazali kobenga Ilondele. Yo okochange te ata kutu elongi, tala ndenge elongi na yo ekomi. bazalaka boye te. Elongi ya ngembo kutu ezali komonana ata na butu, okomona ete oyo ezali elongi ya ngembo, me yo elongi na yo ezali koyebana lisusu te. Kote mosusu ezali komonana lokola ngombe, kote mosusu elongi yango ezali komonana lokola ntaba, mpo ete makambo ya mabe eleki mingi, ezali malamu te. Ngbanda, bongwana tata, bongwana eh? Honore, okobongwana te, mokili ekomi na suka. Kaka lokuta na lokuta na lokuta. Na ndenge oyoki kosala radio na yo, bazali kobenga radio buka lokuta. Radio wana kaka lokuta na lokuta. Okokende kopesa bana ya bato bakombo. O nzete ya mbila, mwana ya bato ya mwasi kamata apesa ye kombo oyo, apati ya lelo okomi nzete ya mbila. Mosusu kuna mpe mobali engabe bapesi ye kombo ozelela eliso moko. Ah! Akopesaka bana bato bakombo. Soki okei kuna na radio na yo, okomi oko, soki okomi kaka membre ya Ngbanda, mbala moko abamboli yo kombo. Mwana mosusu ya mobali baye o makala ngunza. Tala tata monene boye, bakokende kopesa ye kombo ya makala ngunza na bakombo kaka ya lokuta na lokuta na lokuta. Eza malamu te eh? Bakei kobambola bamisusu kombo oyo libita na soki tabita, soki libita na tabita. Eza mawa mingi, eza kitoko te. Ozali koyokisa biso bangala soni. Biso bangala tozalaka na babozoba ya boye te. Papa Ngbanda, change kombo. Nini ozali kosala bamakambo ya babozoba boye? Tozali koyoka soni na ndenge ya kosakana te. Tala lelo bamakambo oyo mama Olive Lembe azali kosala kuna na Kongo. Biso bangala tokufi soni po ete totikalaka ntango kosala eloko te na mboka na biso kuna na Equateur. Tala lelo ye akei kuna, akomi kosala ba œuvre wana nyonso tu po ete ngai nalingaka nasala yango. Bino kaka bakale, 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 bakale. Bomoni lelo tosuki wapi? Bomoni, ezali mawa mpe pasi. Mpe bandeko na bino, bana oyo ya shege ebele oyo bakangi bango, badeporte bango na interieur ya mboka, toze kolanda mpona koyeba soki baze na bomoi to baze lisusu na bomoi te. Tokolanda yango, tokotika bango te. Me bino bosala te bango bayoka pasi pamba te, bayoki. Honore, tika makambo ya lokuta. Honore, yo okende kolandela bamakambo ya bana oyo babengi bashege. Lelo okomi kolandela makambo ya bashege mpo oyeba ete soki babomi bashege, soki bazali na bomoi to bazali na bomoi te. Boni ozali kolinga kokosa boye? Ntango tozalaki na bokonzi na Kongo kuna, bashege wana babandaki kolala libanda, kolala na bacimetiere, kolalalala partout. Mpo na nini otelemaka te mpo otala situation na bango? Lelo nde okomi awa mpo opakati mbango, balandi yo mbango, nde okomi koloba ete olingi kotala situation ya bashege, bayeba ete bashege oyo bamemaki soki yo bakei wapi. Makambo ya lokuta na bahistoire na bino bozali kobambabamba. Botika babiloko pamba wana, botika baninga oyo bazali kobongisa mboka na ndenge ya malamu babongisa mboka. Boni lokuta boye, Honore? Honore, okochange te Ngbanda eh? Kaka makambo ya lokuta na lokuta na lokuta na lokuta. Okotala moto boye mwindo, soki omoni moto azali mwindo lokola corbiere, bandeko, nakoyebisa bino ya solo, azali moto oyo kaka ndenge mpe motema na ye ezali. Bandeko, moto soki omoni mwindo, azali mwindo koleka mwindo ya kamili oyo bazali kobenga corbiere, bandeko, azali mpenza motema mabe, mpo ete kamini oyo ezali lokola kamini ya corbiere ezalaka mpe ntango mosusu komona ete mwindu yango ezali mpe na mwindu moko na ndenge ekoki. Me oyo Noye, soki oteli mwindu elongi na ye, mwindu wana ekomi kokoma na ndenge ete ondire Nzambe apakoli yango goudron. Eza mawa mingi bandeko. Honore, bongo wana tika bamakambo pambapamba ozali koloba, ozali koloba makambo mpe kokosakosa, eza malamu te. Honore, boni lokuta boye, kokosa na kokosa? Tokozala kaka kovivre na balokuta boyo, Noye. Ezali mpasi mpe mawa, ezali mpasi. Kimia bana mboka. Kongo eza ya ngai, eza ya bino. Na kati ya mikolo nakotia makolo na Kongo. Mais so ngai nati makolo, loba ke ngwende ya bato wana ekwei. Bapaya, ngai nazokota oyo ya bango ifo ekweya. Ngai nakokota bikotela te. Mpo etumba ya ngai na bino ezali ya konegocie biso na bango te. Ngbanda, tika lokuta. Lokuta na yo nde bato bazali koyinela yo yango na bato bazali basi balembi yo. Soki ofungoli monoko, ozali kofungola mbuma ya miso, bato bayaki kokanisa ete okoloba makambo ya solo, nzoka lokuta na lokuta. Okomona moto mobimba. Bandeko, bino ndenge bokomona Ngbanda wana, bandeko mingi bayebaka te. Nakoyebisa bino lelo basekele, boyebi. discours, bato bazalaka na likambo mpe mikakatano ezalaka bato oyo bavandaka na nsima na ye oyo balandaka discours. Bandeko, azali moto moko nazali koyebisa bino bamakambo ya basolo ntango apesaka badiscours wana nakotuta mikinza mbala moko. Bandeko, solo ebimaka wana. Bandeko, ezali kaka ete mpo ete balobi ete lokola ezali bamakambo ya secret d'État, balobaka lobaka yango te. Mais lelo nazali kofungola motema mpo na kolobela bino, mpo ete lokola ezalaka bamakambo ya secret d'État, mpo ete liboso ngai te natunaka Mobutu, Mobutu alobi ete kolanda te, mpo ete ezali na basecret d'État mosusu oyo balobaka te. Bandeko, ntango soki azali kopesa discours wana, ata ndenge bozali komona ndenge azali kotutola discours wana, azalaka komona kotuta mikinzo, kondima te, ezali kolela kaka na ndenge ya silence, eza kopesa kaka mopepe oko kaka, ezali kobima kaka, ezali kobima. Mais bino nde bato bazalaka na likambo, nde bato oyo tozalaka na nsima oyo tolandaka discours na ye. Donc Ngbanda, ndenge azali wana, lokuta na ye nde alingi kotika te. Ebongi malamu atika lokuta. Bandeko, ye eloko ezali koboma ye lokuta. Soki afungoli monoko, lokuta na lokuta, ezali malamu te, ezali malamu te. Yo ozali komona moto mobimba azali ata na soni te ya koluka ndenge nini ya kosala bamontage ya asala bamontage ya président Kabila mpo na kokosa. Otala, azalaka garde du corps ya Kagame, baye kokanga ye na lokuta wana, atika te, azali koluka kaka bamontage na bafoto ya lokuta lokuta. Mpo na nini boye? Ngbanda, yo okochanger te? Honore, Honore, balobi ete mokili elingi ekufa. Bandeko, bongola motema. Honore, ngai kutu mama Bobi ya Dawa, esika navandaka awa, nalingaka koloba te, navanda na ngai kimia. Kasi yo ozali kaka wana mpona koloba, koloba, koloba. Mpo na nini ozali koyokisa biso bangala soni boye? Okobongwana te? Lobi lobi awa, ntango kaka mpo ete omona ete ozali ka moto ya motema mabe, lobi lobi obengi, kolobi: "Mama, ndenge ezali wana, nazali kolinga kosala tuna na monter groupe ya bana moko mpo ete bakende kuna na Congo, babanda même kosala guerre na côté Équateur mpo bakende ntina Kinshasa." Ntango ozali koloba basala guerre na côté Équateur, olingi nini? Bandeko totika kuna na Équateur, obomaboma bango nyonso tu, mpo ete wana nyonso tu kaka mpo ete ezali lokoso ya pouvoir oyo ozali koluka. Vraiment, nayebi te ndenge nini basala. Honore, Honore, lokuta otika te na mbula na yo tata. Bato nyonso tu bayebi ete ozali moto ya lokuta, olobaka vérité te, bosolo ezali kati na yo te. Mais yo oyebi te ke osila valeur, bamonaka yo lisusu na valeur te. Yo okanisaka te ozali na valeur. Tala, okomi koluka batata minene, olukaki bango mpo ete basala ete basoigner image na yo. Mais baye kosoigner image na yo, malgré basoignaki image na yo, ozali kaka na lokuta, na lokuta, na lokuta, lokuta otika te. Papa, okomona moto soki otali mbanga mbanga esali lokola genou ya ngubu, okomona ete moto oyo mpenza azali moto mabe. Yango na tozali koloba mpenza, tozali kokoka. Ngai kutu nalelaka, nalobaka ete ifale ete Nzambe atika Mobutu azwa na ye te ya Ngbanda, ole ata Honore akende na ye. Bazali kotikela biso Honore, bazali kokamata Mobutu, mpo ete soki totali malamu, bandeko, nakoyebisa bino, Mobutu azalaki mpe mabe na makambo nyonso te. Bamakambo mingi, Ngbanda nde moto asali ya mabe, mabe, mabe na mboka na biso wana. Yango wana ete bato mingi bazalaki koyeba te. Ngai nazali kofungolela bino, mama Bobilada, soki nazali koloba makambo boye, mpo ete naye komona ete Ngbanda, bamakambo azali kosala ezali malamu mingi te. Yo komona moto mobimba, bandeko, ndenge azali wana, bandeko, soki abandi kobeta lotoko, ndima te, asilisaka milangi mitano ya Primus etondi na lotoko. Ebongo moto ya boye nde azali koloba ete akoyela biso vérité. Vérité ya nini oyo akomemela biso kuna na Kongo? Ngai kutu nazali kosepela lelo, mama Bobila Dawa, nazali komona na babilili kuna na bainternet, tozali komona ndenge nini na Kongo makambo ekomi kochanger, esika ete banzela oyo biso tokokaka kobongisa te, lelo bakomi kobongisa yango. Mpe na emoni ete bakomi kosombelaka même bana ya mboka batransfo ya courant, batransfo ya courant oyo biso na ntango ya Mobutu basalaka yango te, lelo bakomi kosala bamakambo. Ifo tondima, baninga. Ngai nazali kondima, ngai nazali kondima, nazali na motema mabe te. Et puis bana oyo nyonso to bazali kosala makelele, bana ya bakuluna oyo, bakeba, batika babozoba, bakeba, mpo ete babuzoba oyo nyonso bazali kosala, bakanisa ndenge bakozwa nde bokonzi ndenge wana o. Ngai mama Bobi ya Dawa nayebisi bino, napesi bino message mpe nalobi ete ebongi malamu bino bana ya Kongo bokeba, mpo ete Ngbanda azali kolinga komanipuler bino. Ngbanda azali moto ya lokuta, Honore azali moyibi, akochanger te. Bandeko, Honore azali moyibi. Bandeko, soki olingi oyeba moto oyo azali moto ya lokuta, talaka ye malamu ntango azali koloba liboso na bino, ntango azali kopesa. discours. Botalaka ye na se ya mbanga, okomona ete bamisisa oyo ya se ya mbanga ezali kobendana. Soki ebendani ekei liboso mpe ebendani ezongi na nsima, ebendani ekei liboso mpe ebendani ekei na nsima, wana nde bokoyeba ete moto azali kokosa. Ngai na si nayeba ete soki Ngbanda azali kokosa, bokomona ete bamisisa oyo ya se ya mbanga, bandeko, ezali kobendana, epusani liboso, après quelques minutes epusani ezongi na nsima, epusani ekei, wana nde Ngbanda azali kokosa. Et puis kotalaka mbuma ya misu na ye, mbuma ya misu na ye soki ezali kobeta beta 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 beta, on dirait moto amoni eloko alingi ayeba ayiba, wana nde Ngbanda azali kokosa. Yango nayebisi bino, bana ya Kongo, bofungola misu, bofungola misu, tolingi lisusu te bozoba. Ngai mpe nazali na esengo te komona ete bato oyo bango bazali bato lokola baNgbanda bazali kolinga kaka bana ya Kongo batikala na mpasi, bana ya Kongo banyokoma. Ngai nakoki kondima te. Ngai mama Bobila Dawa, nasi na bongwani, nasukoli motema na ngai mpe nazali déjà en ordre na miso ya Nzambe. Nasengaki mpenza na Bakongole bolimbisa ngai, mais nazali koyeba, nazali koloba na bino ete bokeba na makambo Ngbanda azali kosala. Ezali malamu mingi te, ezali mabe, ezali mabe, ezali mabe. Yango ete biso Bangala tozali kozonga kaka nsima, succès ezali te. Tala lelo oyo première dame mama Olive Lembe asi kokende kuna na Équateur mpe azwi succès na ndenge ya kosakana te. Bandeko ba bolingo, ngai na ntango natalaki yango, ma miso ebimi mpe nalobi ete en tout cas il faut naloba mwa liloba mpo ete bapeuple congolais bayeba ete Ngbanda azali kolinga komema bato na ndenge ya mabe, na ndenge ya bosoni, na ndenge ya bosoto. Yango ete bandeko ba bolingo, nayebisi bino ete biso ndenge tozali wana, tozali kaka nsima ya papa Joseph Kabila mpe tomoni ete bamakambo azali kosala ezali malamu, malgré bato bazali kolinga koorganiser bamakambo ya mabe mabe. Ngai nandimi papa Joseph Kabila mpe ete nalobaki yango, nalobi même na bana na ngai oyo bazali kuna na Kongo, bapesa ye bavoix, bapesa ye bavoix mpo ete 2011 akamba mboka, mpo ete biso toye komona ete soki bandeko ba bolingo bozwi kaka moto lokola Ngbanda, bopesi ye mboka, esili, esili, esili. Ngai nayebisi bino ete Ngbanda oyo ndenge bozali komona ye wana, ntango alingaka kopesa discours, il faut abeta milangi mitano ya lotoko oyo ya Primus ye wana ezali plein, etondi, mpe ameli yango, nsima ye liboso na bino akopesa discours. Bomoni ye moto ya malonga, nzoka nde azali koloba na se ya kwiti. Bandeko, bokeba, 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 bokeba. Bandeko ba bolingo, ba peuple congolais, na bandi ete ngai mama na bino, mama Bobi Adawa, nafungoli motema na ngai mpe nalakisi bino oyo ezali na kati na motema na ngai mpe nalobi ete bokeba, monguna ya peuple ezali Joseph Kabila te ndenge bozali kokanisa na bamilita mosusu. Monguna ya peuple ezali kaka Ngbanda, mpo ete azali koenvier kaka zonga na bokonzi kuna mpo akende kosala mabe, mpo ete makambo oyo ye asali kuna na bamboka na biso, soki nalobi lelo ngai mama Bobi Adawa nafungola monoko mpe nalakisa bino esika nini bato mosusu oyo baboma, esika bakunda bandeko, bokoyoka mawa. Yango ete nazali kobondela, kosenga ete jugement ya Nzambe, soki ekozala, Nzambe aépargner, mpo ntango ekokóma tour ya Ngbanda, ezala teke Nzambe abanda koposer baquestion, mpo ete bato bakoya koyeba bamakambo ebele. Nzambe ayokela ye mawa. Yango nazali koloba ete abo ebongi malamu ete Ngbanda abongwana, ebongi malamu ete Ngbanda abongwana, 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 atika bozoba, atoka, atika bozoba. Honore, bongwana papa, bongwana. Nalingi ete message na ngai oyo, ntango nazali kotinda yango, ekomela yo. Honore, bongwana, bongwana, bongwana. Kolinga kaka te kotikala na makambo oyo na motu ozalaka nango na ntango ya Zaire. Omoni ete na ntango ya Zaire bamakambo osali, bosali bamakambo ebele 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 ya mabe na ntango ya Zaire, ezali malamu mingi te. Ntango ya Zaire ese eleki, sikoyo tokomi na ntango ya Kongo. Ebongi Honore obongwana. Ntango ozali kozala kaka na makambo ya mabe na motu na yo, ezali malamu te mpe ezali kitoko te. Na ntango oyo, bandeko ba bolingo, nazali koyebisa na bino Bakongole, bofungola miso. Moto moko te ya kokosa bino, moto moko te ya kotia bino na kati na makambo ya lokuta. Mpe toyebisi bino ete badiabolo bakomi mingi, balingi te mboka ekende liboso, bazali kolinga ntango nyonso tu mboka ezonga na nsima. Mpe nasengi na bino ete ebongi malamu ete botalaka Ngbanda malamu malamu malamu. Ngbanda akomi na balokuta moko ya suka, azali komonter bahistoire, azali komonter bahistoire mpe azali kosala bamontage ya bafoto. Bokeba, bokeba, bokeba. Wana nde ezali makambo ngai nayebisi bino, bandeko ba bolingo. Bokeba, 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 mpo ete soki bokebi te, bato bazali kolinga koboma mboka nde ezali bato lokola baNgbanda oyo, mpo ete azali kosala makelele. Mais soki botuni ye: "Yo ozali kosala makelele, eloko nini osalaka na Kongo ya 32 ans?" Okomona ete azali na eloko mpe atika te. Mais moto azali koincriminer papa Joseph Kabila, tala papa Joseph Kabila, baœuvre asali kuna na Kongo, bandeko, ezali kokamwisa. Ta ngai moko mama Bobi ya Dawa nakamwaka ntango namonaka babiloko yango. Nalobaka ete non, en tout cas ata na bana na ngai oyo bazali kuna na Kongo, nayebisaka bango ete bovoter. Papa Joseph Kabila mpo ete makambo azali kosala ezali malamu mingi. Bandeko, nabanzi ete oyo ngai nayebisi bino mama Bowi Adawa, oyo azali na motema ya koyoka ayoka, oyo azali na motema ya kondima andima. Oyo mpe akoloba ete mama Bobi Adawa alobi ba makambo tosepeli na yango te, ozali kaka oblige te okumba yango mpo osalela. Soki olingi ozwi, soki olingi obwaki yo. Botikala malamu. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima biso bato ya Zoom Elbil tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosili wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino.